Alléluia. C'est lui qui va présenter son père spirituel. C'est Papa Nabiso, Raymond Kaloub, notre secrétaire. Lorsqu'il se lève, c'est celui-là. Merci. Amen. Est-ce que Moutoumouka Kobe Tamaboko Makas? Alléluia. Que Dieu soit béni. Bien-aimé, Lelo eza Lelo. Amen. Nakosenga na jeunesse, bagarde Kimia Mouké. Pourquoi Lelo? J'ai le réel plaisir. Yako présenté Bino. On a obenga na pourquoi Lelo, le faucon de l'évangile. Alléluia. Cet homme, lorsqu'il parle, il y a l'estéisme qui se fait. Lelo atabakanga mbongo na yo, na koko na bino, lelo zo récupérer yango. Atama bele melaka mbongo na yo, lelo zo récupérer yango. Bien-aimé, écoutez-moi. Tata Oenazo présente na poko lelo. J'aime bien l'appeler un homme phénoménal. Bisika bakangaka porte na yo, lelo ezo fongwama. Nzambe na ye, alongola batu na basalon, akota bango bavion. Nzambe ya tata oyo, achangea batu façon ya kolata. Pourquoi ya lelo eza ya yo? Donc lorsque je vais l'inviter, Ozo beta clairo, Ozo ganga. Alléluia. Merci Père. Soyez bénis. Soyez bénis. Amen. Amen. Voilà Pamble Bino. Rapidement, Bazali Kotangele Biso, Genèse 49, 1 à 2, Batangi 28, Nasimotangi, Deutéronome 33, 1, après Otangina 6. Genèse 49, 1 à 2, nous lisons au nom de Jésus. Jacob appela ses fils et dit, assemblez-vous et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la suite des temps. Rassemblez-vous et écoutez, fils de Jacob, écoutez Israël, votre père. Verset 28. Ce sont là tous ceux qui forment les 12 tribus d'Israël. Et c'est là ce que leur dit leur père en les bénissant. Il les bénit chacun selon sa bénédiction. Après. Deutéronome 33, 1, après au sauter au temps 6. Deutéronome 33, verset 1. Voici la bénédiction par laquelle Moïse, homme de Dieu, bénit les enfants d'Israël avant sa mort. Verset 6. Que Ruben vive et qu'il ne meure point et que ces hommes soient nombreux. Amen. Fandi. Zambe na biso a pambola yo. Le fait que vous allez se retrouver physiquement, pas spirituellement, mais physiquement, na place où
Vous avez déjà mon pas, mon ami. To zalaki na musalo ezali kosila likolo ya vie na yo. Séjour na yo na mukili. Ozoleka ndenge nini? Par manque ya connaissance. Mutu mususu akoyokoza na vie songolo pona ya kanisi kende mukili tanga maki azala bongo te. Ndo mona kotolo baka oboti ban babandi kokufa ozolo bake kolokumisam okutikala maboko pam ekoza le bitumbe kangi yo zolo bankolo komisam vi ya sena mukili nzamba selite mutole kangona bolozi surtout mwana na ye puisque c'est là makambo belé ya ba promesse ngolo apesi ba oyangai ba kuzala mikilete ba kuzala mito ba oyangai ba kote fete ba kote visa ba oyangai ba okende progrès en progrès mais na vie na yo wapi progrès wapi muto wapi kimia nde loko to fandeli awa kimia na yo eza na mboko muto kimena yo eza famille obotami ya mama famille ya papa eza na mutu moko kotelonda kwa nganga ya yo misale kufa ya yo misale beba biloko na yo bameme na kindoki ndesika bazo gérer biloko na yo mais comment bato bakoyeba ke mamo papa aza na nzambe na nguya eza batan lokola oyo mwana na nzambe pasi na ye tekela éternellement te bakomonisa yo lokola sikoyo ya temps ya récupération na yo ekoki même yo kokamu comment nzambe azochanger vie na yo nini azozongisela yo kaka oyo abongiselaki yo. Alors, avant de côté na ba verset, nous avons compris une chose. Mokili, mutu amie la gâté. Ça, il faut retenir. C'est pour ça que les hommes qui sont botama qui le même jour a koufi. A botamina no komi mukolote a koufi. Moi na muke. Mais yo o l'équipe étape nyonso. Zamba commission monte ya vivre na mukili. C'est kazana tina tindela kiyo. Soko muni kaka au komi une étape au komi, c'est qu'il y a un plan. Zambe na mukili atinda kamutu nyos na tina. Ndenge to fanda mutu na mutu azali na oya ye Zambe a destiné pour na ye. Oya komi PDG, c'est la destinée. Oya komi ministre, oya komi président. A forcé le côté. Oya zali un grand homme d'affaires. Azana budget sur azali kolo. Zamba sala ki akusana vi wana. Et loko tozo lukao, vi Zamba pesaka yo. Diable amona kayango. Tel Joseph, destiné pour nous diriger, destiné pour nous la famille, destiné pour nous la mais tel comment même famille na yemoko bakeneki na ye. Bateki na koteka. Bisika accueilli, moi c'est à roi nucléaire pas problème, prison. C'est ça mon client c'est. Mais malgré cela, oui, il y a qui n'a qu'à tenir. Il y a que c'est déclenché. Moussalo est le déclenchement. Il y a Oyo et Bombanaki. Oyo Babotolaki. Oyo Baprivaki yo. Il y a Yo mais ozo monangote. Ozo vivre vie misérable. Il y a Kolala Kanzala, les fouta malongé zate. Mona ya roi.
Bien-aimé dans le Seigneur, le lot ezali jubilé. Le lot ezali mukolo ekotikala inoubliable. Oyo kokoma na histoire ya vie na yo. Que na mona passe mais ça na mukolo. Puisque moi qui vous parle, na tamole na pantalon moko. Pendant au moins 5 ans. Tricot moko na sandales. Donc, au cause de des pantalons, ce qu'on sombi flammi, au lieu de tout ça, bengadine, au sokoli na buto, au kawisi na buto, au repassé na buto, au latango na tom. Na soka usango na ni na faire repasser. Mais sans qu'on y ait qu'un jour et qu'on y a, na kozana bilamba, na zola tawisute. Même yo. Ezana biloko ezana kati na yo. Soki ezana monde ya bandoki lelo zo récupérer. Soki nganga moko ndazela ko gérer lelo kake zo betra ndako na yo. Est-ce que moi na nzamba zelia? Allo belanga mbeni ya bien. Bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ, le loi ezali penza mateite. Le loi ezali maloba. Oye zobi mapona yo. Le loi c'est la bénédiction. Bénédiction nini? Bénédiction du Père. Bible zoloba que Jacob a rassemblé bana na ye. Jacob na bana na ye. Est-ce que l'église a ce cas? Et kozanga papa moko. L'église na biso songolo pa kala zana jet. Azana société. Azana entreprise. Azana songolo pa kala église lokola boy. Na sambeli mingi. Pendant 2 mois pour le Cambo. Batu bazobi maolelo. Na lobby batu bazobi maolelo. Oyo bakozala capable ya kolongola soni ya famille. Kolongola soni ya communauté. Kolo azalaki na ba Joseph d'Arimathée. Il faut tous en base na mibani. Oh, baza capable de dévier même l'état bon. Bon, mon tato ya kacho atamula kabo. Hein? Tout en Amérique. Ce sont des milliardaires. Bazo pèse dans l'état bon. Mais pourquoi pas nous? Likamboy, tozo salelo, équipe à classe te. Équipe à kitoko te. Équipe à kamunene na mulaya mutu te. Et utake pa na nzambe. Zamba lokota quand même na famille zangatina. Maloba na koloba lelo keba na yango. Les rabeleli bana na yeba se rassembler autour ya Jacob. Sans koyeba abengi bango pona nini. Jacob a trouvé que mikolo na ye komi kopusana. Jamais na mukila kote ka bana yeba tupam. Na mukiloy eloko akoboy za bubola. Eloko akoboy ezali kozana vie moko ya tinete. Okozanga valeur. Bana yoba kozanga valeur. Même na matanga famille.
bakubani kozobino lokolo tumwa batuma kwa pamba baye bazoka bole fufu bazoka bole biloko bokozela bofandi bazobandela na bino te pona nini bayibike bo participa kata na eloko moko te sagesse d'un pauvre mobola mutu te azakana liloba te partout. David alobaki nkolo kopesa nga bobola te azaki mutu na nzambe église ya babola ezali awo te. Bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ, eza na eloko wezo salama lelo na vie na yo. Même bandoki banganga bayebi ke eloko yango ezo salama. Malgré nyonso basali na vie na yo babundaka na nzambe te. Alobaki j'ai vu, j'ai entendu, je suis descendu pour délivrer. C'est tout. Dieu est au salamalelo. Ayo ki kolena yo. Amoni. Aye. Woyo nanu e salama na famille na yo te e kusalama na yo. Pona nini puisque nzamba pona yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible sur le bac. Papa yo abandi kopambula mwana na lipamboli. Ndelo ko izo salama lelo. Ozala mwasi, ozala mobali. Likambo ya lufu esili. Zele ya Dubai efongwama. Zele ya Allemagne efongwama. Zele ya Italie efongwama. Marchandise ezalaka pe kuna. Batu nzamba zo tombol na Congo démocratique. Puisque Congo démocratique ba riche basila. Basilisa ba riche Congo démocratique. Bango moko ba komi ba riche. Nzamba zo zo se su ba riche. Kombo na yo ezana liste. Bien-aimé dans le Seigneur, mwana na lipamboli na ye. Lelo ezali kam ya mbongo musala na biloko. Zambo ya benga na kaba mari de nuit apesa ka pe batu fufu. A changer ka pe vie ya mutu. A changer quartier. Olongo na quartier ya mule beti ma ye kotitina ndako. Alongolo na vie à côté feke bilamba ya batu. Wana eza vite. Zamba zolongolo na vie ya butu ozolela. Tongo etani opakusima na misi. Azo changer bakiti. Azo changer mbeti. Azo changer mode ya kolia. Zamba changer kana l'opposition. Zote ya poussière oizo sila yo. Bako bano kutuna eske za ye. Obo sekaki. Alataka bien te. Azaka boy te. Ma soeur. Makamu ya minene ezali bosona yo. Sokolo bia meni ya bie. Nzamena nga bandana yo na poka. Mutu a chanje kabiya batu ezanzambe. Soko ye bagate. Lipambole utaka na famille mutu te. Eloko ezere ko zango na vie yango. Lipamboli. Dieu le bénit. Ozo tambu na forcing. Biloko to ozo forcer. Oko kufa. Zamba pesa ka facilité. Bon ezo ya ozo forcer le côté ozo sentir que ozo soma pa nazo sale consolation bon pas encore $10 $20 liambo mwana
ngana kene ko bombe dito la repona somo pango na mbule ni na ngo somo okuya kuyina nzambe pamba mbongo somo pango ekoyana mukolo moko pas même 2 jours mukolo moko miracle tozozo lelo au eza miracle ya finance. Est-ce que mutu moko akoloba meni ya bien ya ndenge boye boy mutu nyonso ayi na mutu kana ye. Voilà les miracles tozozo. Kanisa nanu mutu na mutu mais banda les envoyés mitu ke kutele mwa bakotuna weza nini bien aimé tika nzamba ma servi na yo ezana se mingi emata alobaki na Abraham que je ferai ton nom grand. Pourquoi comme au moins ngo fano to bi communauté mais somba avion okuluka batu moko bande bakoyeba yo. Bien aimé lelo pourquoi lelo ozobi maboko pambate abandi ko pambola mwana na mwana. Bien aimé dans le Seigneur na lingula ndenga muke na lera pamboli bana nyos mwana moko azangili pamboli or abengi bana na ye boya na pambole pino milikambo ko kam mwana moko azangili pamboli comme ne ribe au lieu papa pambole ye papa modiri ba wonyoso ba bonga so Philippe na bongite otalaka ba oyo tangi na bango otalaka ba oyo koli na bango otalaka usako mitune me yanga vie komi boye ndenge nini tozana ba mususu afanda quand même na chambre moko lobi est-ce que nzamba yebingai tozana ba mama azaka na zamba tout moment maman bozo mono ake na ba prophète ki ake na ba prophète sel ake na ba woyo ake na ba woyo eloko moko te Zambé na salinini. Pourquoi ma souffrance est-elle continuée? Bible est que na kolena ye rassemblement yabana Zambé ye sous direction de l'homme de Dieu Moïse. Jacob Asaki. Oya laquelle yoma bata sake yakenda. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a l'homme de Dieu. Il y a l'homme de Oya zali en face de vous. Ozamu ininangai. Dites amen. Bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ. Zamba do takabatuni na pouvoir. Pouvoir divin. Moïse azalaki papa biologique ya Ruben te. Papa naye biologique nde amodiriye. Et malédiction est témérée na vie naye. Et comme une action sur sa vie. Bien-aimé dans le Seigneur, même un koloa yebisaki, de comment qu'on a la Bible que soko bota mimbali na mimbalite. O komona bokonzi na likolite. Alobi na kozonga na libumu ya mama. Nicodème. Koloa zele ko révéler le kambo. En face de toi, Osana Obazo Benga, Père spirituel. Il n'y en a pas deux.
spirituel azaka moko. Ndozoka ntoma Paul soloba que même si vous avez 10 000 mètres, mais il n'y a qu'un seul Père. Aïe, que c'est moi Paul. Bien-aimé dans le Seigneur, quarantaine, il y a ministère. L'icolo y a église, moko. Il y a tamboula des églises. Il y a réveil, non. Dans le longo catholique, il y a un groupe de prière. Jusqu'à ce que, et il y a un commandant comme Zamba sali grâce. Dans mon église naissante, il y a 20 personnes. Groupe de prière. Nous sommes témoins de Moussaloy. Bien aimé dans le Seigneur. Nathan wana Zamba yobisinga que yomutoko kambali église. Tout ça dans groupe de prière. Il y a tirakingai en viscéral na bandi kunazaki na bango. Aye koko kisama loba na ye. Jusqu'à ce que Nathan wana yobisinga que mutu na kotikele yo parmi batoi. Eza tatu afani simalanga yo. Na kotikele yo mutu wana. Tuza nanu bisonyos. Makambo na lobiango na kati ya batu. Esalami nanu te. Maloba nzamba pesanga wana. Na zolo belo yango lelo. Est-ce que mutu moko akoloba amen? Lelo oso pambula. Bien-aimé dans le Seigneur, Zambé a doté père spirituel à pouvoir. Oye l'équipe père biologique. On me dit papa botiyo. Pouvoir na ye esukao. Ya père spirituel yao. Pour Zamba ibike ezana ba papa bandoki. Ezana papa nganga. Ezana papa posséder na l'esprit, mutema ba zolo kana bana na ye. Mais père spirituel, il a que la bénédiction du Seigneur dans mon okona ye. Azo transmettre vie. Pourquoi les lois non seulement pas mais likolo na yo ezolongwa. Est-ce que mutumoko akolo ba meni ya bien Zamba pambula? Zamba pambule yo. Bien-aimé, toye ma santé. Mais toye quoi arracher quelque chose. Pourquoi y aller là? Moussaloy. Zamba lobaki. Ayebsan ke deko zala moussala ya sukambula. 2022, bosoko tangona lire moussos. Moussala na pesi bino. Eza muneni fobo zana mbongo. Bien-aimé, musala na Nzambe etambula kana mbongo. Etambula kana biloko. Bazo tanga kombu ya ba mama, ba beza ko servir Yesu na biloko na bango. Mais ya yo ba botolaki. Na bando ki ya famille na yo. Même en solo déjà baza ko se préparer. Biloko na yo ange moko asakiti kuna. Ba komi ko bimisango na magasin ya bandoki. Cortège à Lola. Ils ont même déjà ba biloko. Direction WAP ACK. Bopambolama. Nalobi bopambolama. Bopambolama. Bokendeli boso. Botonga bandako. Bosomba ba avion. Bosala ba entreprise. Ba konzimine ba bima. Ba homme d'affaires. Ba femme d'affaires.
boloba meni ya bien lole yoka lole fongwama. Pourquoi y a les lots? Nazolo mais le pourquoi y a les lots? Bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ. Moïse a remarqué vie ya Ruben ya kokanga. Lokola zalaki na pouvoir Zamba pesiye. Alobi tellement Ruben a telemi. Alobi que Ruben a oumela. Ruben a vivre quand même. Ruben a sepela. Pas selon on a vu na ye. Non seulement ye na libota na nyos. Alongoli maloba ya Jacob. Lelo nazolongo na maloba tata mwasi na yo. Nazolongo na maloba ya noko na yo. Oh, okobala te, ngana lobi bala. Obala te pourquoi? Obala te pourquoi? Oh, bana ya songolo bako bonga te na vie, ngana lobi bonga. Bonga. Maloba wana ezolongo lelo. Même yo koyeba que Dieu existe. Est-ce que beaucoup le belanga meni ya bien bana Jésus? Lecteur, s'il vous plaît, na lingi verset à Souka pour na sili sa pensée. Yali kamtozana yango. Nombre 22, verset 6. Bakiselanga verset 1. Nombre 22, 6. Ah. Viens, je te prie, maudis-moi ce peuple, car il est plus puissant que moi. Peut-être ainsi pourrais-je les battre et les chasserai du pays. Car je sais que celui que tu bénis est béni, et que celui que tu maudis est maudit. Ah. Bien aimé na lingolo bani. Ezana bat, ezala ngambo Satan. Ezala ngambo ya Nzambe. O Satan a perçu pouvoir. Kebe na batouane. À cause de la tata kulutu. À cause de la papa leki. À cause de la yaya na bini. Azakana malopa. Ya malédiction. Ce que tata moi son le que yo. Soko bongi tokotala. Vu à moi non est bébaka. Donc Satan peut se pouvoir. Yakobe se vit à battre. Parce que dans famille, ce n'est pas tout le monde. Et c'est que pouvoir, on besoin qu'on a l'esprit. Zambé peut même. Zamba zana basali, ce n'est pas tous les basali. Zamba zana bas serviteur, où il y a cette puissance à parole. Telle Élisée, Taliban, Miké, ya pambo ya koyo ke la mawa. Le a prononcé malo. Banen bayak. Bankosi. Batrena kite. Baleba na batu nyos. Wa. Aleki. Bible zolo ba que kolwa zoko ki samaloba ya baseli na ye. Par des signes et par des prodiges. Banani, tout ce qui n'a pas le 28 décembre 2019, na place. Basalia. Zamba sol nangana ben sibat. Batonda kia. Baserviter. Na ebisi bango boy. Zamba yebisi ngai. Na zeli ko ekurule pouvoir au besoin de zeli en place sans kinero. Basalia. Coalition na bango ezokuf. Parlement na bango ezokwe. Zamba zeli ko faire disparaître bango. Oyo makambo oyo liwote. Oyo vraiment izali liwote bandeko. Zamba yebsinga ko banga te. Tu seras arrêté ko banga te. Mais soko koti bitumbo yote.
bato zo mona wana président na bilonda akusele lokote photo na ye bache libanga bazo cha makile likolo pona domination telema na banga ki nyos zamba pesenga na prononcer nyos ekokisamaki pouvoir ya maloba wana soki babimisi image ya bazoka ngai lobi na butu na job sabatuke baoka ngai na butu na salaki video moko que je sais que lobi baoka ngai na kende prison na kosala mikolo poni na kosala 3 mois Yesu asalaki 3 jours nga na kosala 3 mois video wana esali après 3 mois na kobima soki na bimini kamena bango esenini esili leur peine accueilli na sali 3 mois kobima na ngai kamena bango pesa nini maloba wana lelo na zobi misele yo yango zamba pesa makamba kolo est-ce que mwana na nzambe moko azali awa lelo azopambulama ndozomona na bible basoloba ke je sais ke woyo opambulaka apambulamaka balobi ke toyebi koza na pouvoir ya maloba bien aimé bosepela que vous avez un père ozamba apesi pouvoir ya maloba 2022 okotambola makolo te est-ce que mutu moko azondima azali awa 2022 kilocataire na yo ezosila est-ce que eza na mutu moko azondima tout est possible à celui qui croit. Bien-aimé dans le Seigneur, yokangai. Yokangai bien. Makamna solo ba lelo esaya yo. Na solo ba bien ke biloko na yo. Onyo subakanga na kindoki. Lelo ezo songele yo. Foto na yo na ndaku ya nganga ewumeli lelo esopele moto mutu nyonso akwatela yo bunganga azoli boma etika le témoignage lelo soki balakelaki yo mabe na mukiloko bonga te na lobi lelo sobonga lelo sobonga misale ya minene ya mbongo epele esobande lelo na fina yo soki bakomesa batu na musala zala na kati oza mwana na nzambe okozela mukile te oza mwana nzambe bakolonga yo te. Bien-aimé dans le Seigneur, même ma boko na yoi tombole yango, soulevez les mains. Zamba pese comme boko apambate. Makamona zob Seigneur ezolanda yo na pokwa. Maboko na yoyo etonga bande kwa minene baimeri maboko anezanga eloko te maboko ezanga misolo te ezanga biloko akolia te ezanga bilamba te maboko na yo esimba bambongo ya ebele maboko
Isimba ba million. Zala Joseph d'Arimathée ya katrabus. Banda lelo biloko na yo bakundaki kakebeta. Maboko na yo esimba vola ya ba mituka ya minene. Maboko na yo esimba maboko ya bakunzi pamba. Maboko na yo bien à messe ya bakunzi. Bien-aimé dans le Seigneur, mbongo zozo sikoi eza ya hospitalité. Maladie nyonso bacheka tena yo ebima. Ate bomba ina mikuwa, ate bomba ina makila, ate zana misisa, ebima na komo na Yesu. Maladie ebima. Oyamba guérison. Oyamba délivrance. Santé na yo ezonga, santé de fer. Santé de fer. Bien-aimé dans le Seigneur, mbongo zozwa izaba matanga te. Mulimu na liwa atezaka na famille mama na yo, atezaka na famille papa, eke komo na yo ezana liso wane tumbama. L'histoire tumbama. Les lois sa délivrance. Na lobi les lois sa délivrance. Yambalo big. Yambalo big. Place aux zali. Bisonyos. Lokola mutumoko. Mulimu na bila kalima pe. Puisque temena bisonyos qui délivrance de la malédiction matérielle et financière. Bila kalima benyos wezere ko pese di kolona yo na bana na yo ebima bengana yango bebisa. Hallelujah. Ebima malade ebima bila kelima bekende echikazelanga nakomona Yesu bila kelima be ebima envoûtement nyonso ya bandoki na vie na yo lelo esili. Ozo prier misala na yo, santé na yo, ya bana na yo, envoûtement ya bandoki benga na yango. Nazorela Yesu Masia Fais
nom de Jésus. Sikoyo bien-aimé. Ozo benga na mulimu na bobola. Ozo isumu bolete. Amen. Ozo benga na pauvreté, blocage, difficulté, freinage, échec. Kozanga position. Kozanga eloko mutui, kozanga mbongo. Kozanga nda, kozanga mutuka. Kozanga vie instable. Kozanga valeur. Même na miso baleki. Bakomi kosakana na yo. Kangisa biloko nyonswan. Na poko alelo na vie na yo. Ebima. Bobolelo kwa. Kobona Yesu. Ebima. Kobona Yesu. Dans le Seigneur, place aux alliés. Alléluia, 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 Hosanna. Ibokuya bukola wani, Alléluia. Tudi tukwela moi, aka, Alléluia. Kalema misuma, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Wana wasabi, Alléluia, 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 Wana wasabi, Alléluia. Hey moyo wanye, kale moyo wanye, tatu moyo wanye, wikala muchaza cheba moyo wanye, moyo wanye, moyo wanye, moyo wanye, moyo wanye.
attendez-les. Attendez. Étonnez tout pour Makenga, vous l'avez beaucoup. Attendez-les, attendez-les, attendez-les. Étonnez tout pour Makenga, vous l'avez beaucoup. Munana waje, genda mulona Jehova. Munana waje, genda mulona Jehova. Genda dila mwani mwa Makenga ne mulana Jehova. Genda dilei papa wane makoluboye. Munana waje, genda mulona Jehova waje. Munana waje, genda mulona Jehova. Genda dila mwani wa Makenga ne mulana Jehova. Genda dilei papa wane makoluboye. Basama Jehova, genda dila mwadi bwa Makenga ne mulana Jehova. Genda dilei papa wane makoluboye. Munana waje, genda kulonda Jehova waje. Genda kulonda Jehova. Genda dila mwadi wa Makenga ne mulana Jehova. Genda dilei papa wane makoluboye. Si. Alléluia. Oh. Alléluia. Wasane, wasane. Sabawote, sabawote. Sabawote, sabawote. Sabawote, sabawote. Yona mopanga netumba. Sabawote. Yona mopanga netumba. Sabawote. Yona yokitaga na moto Yesu. Sabawote. Yona yokitaga na moto Yesu. Sabawote. Ai. Nasambi basambi, balini wabu Gethsemane. Oh, balini wabu Gethsemane. Ebaga mukuna ulini wanda Gethsemane. Wani muwasambi mabagingili wabana betu. Wani muwasambi mabagingili wabana betu. Wawa mukibwele la mumuchi mweu. Chakukwata Makenga wawa ni wenda nsambi. Wawa mukibwele la mumuchi mwa nsambi. Alo Gethsemane ni wela nsambi kula kujitu wani. Gethsemane, oh, Gethsemane, Wabilayi wanye, wabilaye, wabilayi wanye, wabilayo, wabilayi wanyo, wabilayi wanyo, tato. Uli tato na wabana milongo. Zambi wa mukuna ngako bigiri wa shilendo. Zambi wa mukuna ngako bigiri wa shilendo. Chama kanda muni ngimba mukimwani munyaka la ngimba. Zambi wa mukuna munchi ngimba kimwani munyaka la ngimba. Wewe ni zambi wani chamu la bia kuriyala. Zambi wa mukuna zambi gana kubashani. Uli tato na wabana milongo. Bari beyamana byachana. Bari beyamana byachana. Bari beyamana byachana. Zambi amukuna mubandishi wa bato. Ano zambi amukuna mubandishi wa bato. Ano zambi amukuna kimubendishi wa bato. Tere Yesu Kristo milolo milolo.
devant le Seigneur. Mukolo ya lelo ekotikala inoubliable. Pona yo. Ezali mukolo ya délivrance na yo. Na minito banji na lola bazana village na bino. Bazo kata banzete. Bazo timola. Koluka vina yo place babombiango. Ezana bande kwa zope le moto sikoyo. Bakoti koti bazamba. Lelo vina yo ezobonga. Loba meni ya bien aimé dans le Seigneur. Batoyo baseka yo ndene zoke la mawa. Bakoka te. Élévation na yo ekosala makasi. Bakoka ngote. Omimona ki lokola abandonné. Omimona ki lokola délaissé. Kolo yo kaka yo tete. Mabonde na yo ekomi. Sikonzamba fongoli lola. Kwa kitsela yo. Oya kisaki na tango Moïse. Lupango zo futela wano zo somba yango. Oya lobia meni zamena nga pambule. Pour le moment, ma soeur, mon frère, nazana besoin zamba pambule peuple nage. Sikoy. Maboko no wani funa pambule yango. Na komu na nkolo. Maboko no wani fwe simba biloko. Parce que nkolo alobi ka après service ba témoignage bandi. Bien aimé copé sans na diablete. C'est un grand plaisir lelo ya komona l'évêque est encore vivant, il nous bénit, on est vivant, tout le monde a mal au bazar, le béton comme ça. Ça dit ma cambo nous sommes plus tard, bah comment on a l'histoire. C'est on a Non, je crois que il y a une forte visibilité. C'est une clôture qui m'achante au plus haut point. Nous les bêtis ma casse, mais regardez comment les gens répondent. N'avons pas mon ami les amis à parler avec Moukouna. Et c'est Dieu est venu vraiment montrer aux yeux du monde que cet homme de Dieu que j'appelle le faucon de l'évangile, Azan Nzambe. Vraiment j'ai un sentiment de satisfaction. Il y a vraiment un grand pluie, un homme resté élevé à Batou. Pour la première service. La délivrance, non, écoutez, mais après délivrance, c'est la liberté, c'est la bénédiction, c'est l'élévation, c'est la paix. Tout ce qui est bon, je crois que chacun de nous ce soir a besoin de la paix complète. Voilà qui est faible, Dieu le rend fort. Il besoin que moi, Dieu, je dois à ce que mon peuple soit fort. Alors nous croyons que ce soir, nous rentrons chacun de chez nous fort, béni et complet. Bon, vraiment, c'est un fort regret. Il y a constaté que les gens n'ont pas été pour des raisons de transport à Moula, à Yakité. Mais la prochaine peut-être base à la brancher la télévision puis ces services que vous allez rediffuser certainement demain matin, vous allez bien au travers les ondes. Délivrance de la malédiction financière et matérielle et qui à 120% pour ma base parce que la maladie par même l'image vous remarquez que les anakati les alibanda et la kisi à ce que non jamais fait pour la difficulté la délivrance mon doit retenir que papa ou tu que maloba ya un homme de Dieu maloba ya père spirituel ezali likolo ya maloba ya père biologique parce que Ribin balabenaki ye mabe ntango akutani na Moïse alongoli maloba ya malédiction sur Ribin donc comme conclusion lelo ezali mokolo ya bénédiction oyo papa apamboli biso en tant que père spirituel maloba na ye ezeki ezali likolo ya maloba ya baboti oyo babota biso Vraiment la pamboli nzambe makasi oyo abandaki na biso mpe asisi na biso vraiment na ndenge mbula ebeti nzambe asali grâce bato batondi na 120%
mosala moko etiki bilembo na vie ya bato nde vraiment ndeko nazokomisa nza bango bon na kati ya mosala oyo totalisaki baprincipe ya nzambe eza problème ke après service ya délivrance oyo moto atambola par rapport ya baprincipe ndenge toyamaki soki moto akotambola mbongo nakoprotege délivrance na ye na banzi tozokomisa nano nzambe parceke toza na moma ya mbula tosambelaki kosenga nzambe ke soki mbula ekobeti ebeta longtemps avant ou bien longtemps après. Alors après service lokola boyi eloko tokosenga bana na nzambe nyonso ezali obéissance au principe ya moisson financière soki balandi yango nous voyons des milliardaires venir dans la communauté Asega. La question d'Angaï est malam parce que c'est l'ainsi dit l'Éternel. Zambe Asega le bagayasolo, Kamandele Mayemba, Zamba qui voulait vous bêta, mais vous déranger tout. De ton monnaie à vous les bêtes, dans lesquels vous les bêtes, de ton monnaie bat bébé. C'est pour te dire que papa Zamba Toubele, vous avez sous la malédiction, sous condamnation à diable. Diable empêchera batobele bapambola mate basepanir te bakende liboso te na makambo etangami biloko mpe miso mais lelo ezalaki mokolo esemelaki motu na nzambe notre père le représentant le cadre de la grande communauté oyo alansaki mbelaki toya po te atake père apambola biso adeklare maloba bénédiction likolo na biso na délivrance odemoni mdaokozaona na nsima délivrance motu fatika toujours na attitude ya prière le père ka perdre lipambola okozwa te totala biso attitude ya prière lobi eza dimanche bana nzambe bayebele tozonga losambo de père ke moto aperdre eloko nzamba pesi ye te nzamba pambola bino nzamba pambola bana ya seka voyero na makula numéro 54 kinabwa point show que Dieu vous bénisse.